nanga Cayenne. Nayambi lokola mokonzi mobikisi. Nakomi nouvelle créature. Hey, yeah, les bons potios. Naleki kati na mai. Naleki kati na moto. Maya meminga ito. Mbonge meminga ito. Yawa salinga bolamu. Yawa salinga Yesu. Yawa salinga bolamu. Oh oh Yesu nanga Yesu. Yawa salinga bolamu. Nalaki mingi kasi lelo Yesu. Yawa salinga bolamu. Oh Yesu nanga. Je suis mon canal dans 2 Rois chapitre 4. Tobandi na verset na 26. 2 Rois chapitre 4 verset 26. C'est l'acteur Azali. Azali Bicho 2 Rois chapitre 4 verset 26. Tobandi botanga wana. 2 Rois chapitre 4 à partir du verset 26. J'ai le nom du Seigneur Jésus-Christ. Amen. Maintenant, Naboye court donc à sa rencontre et dit-lui, te portes-tu bien? Ton mari et ton enfant se portent-ils bien? Elle répondit, bien. Et dès qu'elle fut arrivée auprès de l'homme de Dieu sur la montagne, elle embrassa ses pieds. Géasi s'approcha pour la repousser. Mais l'homme de Dieu dit, laisse-la, car son âme est dans l'amertume. Et l'Éternel me l'a caché et ne me l'a point fait connaître. Alors elle dit, ai-je demandé un fils à mon Seigneur? N'ai-je pas dit, ne me trompe pas? Élisée dit à Géasi, sans terrain, prends ton bâton dans ta main et va. Si tu rencontres quelqu'un, ne le salue pas. Et si quelqu'un te salue, ne lui réponds pas. Tu mettras mon bâton sur le visage de l'enfant. La mère de l'enfant dit, l'Éternel est vivant et ton âme est vivante. Je ne te quitterai point. Et il se leva et la suivit. Géasi les avait dévancés. Verset 32. Lorsque Élisée arriva dans la maison, voici l'enfant était mort couché sur son lit. Élisée entra et ferma la porte sur eux deux. Et il pria l'Éternel. Il monta et se coucha sur l'enfant. Il mit sa bouche sur sa bouche, ses yeux sur ses yeux, ses mains sur ses mains, et s'étendit sur lui. Et la chair de l'enfant se réchauffa. Élisée s'éloigna. Alla ça et là par la maison. Puis remonta et s'étendit sur l'enfant. Et l'enfant éternua 7 fois et il ouvrit les yeux. Merci. Pendant 30 minutes, ensemble, pendant 30 minutes. Je sais que nous en avons un qui vraiment.
bayebi bosupporte nga me boaccompagne nga na cœur. Nzambe yozali Nzambe, Nzambe, Nzambe nanga yokobongwanati yozali Nzambe nanga Nzambe yozali Nzambe, Nzambe nanga yokobongwanakati yozali Nzambe nanga Nzambe merci pour la pokwa lelo yo ndoko telema pour la kozongisa na bomoi oyo nyonso ekufa na kati ya babi na biso tozondima na yo molimo mosantu toza présent tozondima na programme oyo otiki biso te mpe okomimolisa makati na biso na kombo na yo Yesu Kristo na Nazareth oza kolo mpe mobikisi na biso nde tosambeli mpe tolobi amen tobetiliza maboko makasi mpe tovandi merci pesa moninga aza pembeni mbote loba na ye nzambe alola pambola yo merci naza très reconnaissant na nzambe tata oyo azobatelanga c'est vrai nazalaki na province kosala mosala nzambe e natamboli nzela oyo eza na barside ebele mais nzambe amombaki nga nazongaki mbangu mpo na programme oyo nzambe alola azwa logomo naza très reconnaissant na mon père spirituel apotre Thierry Tesala mpe pasteur Jérôme oyo ntango nyonso bazosoutenir biso na mosala nzambe oyo tozosala naza mpe reconnaissant na mosala nzambe pasteur Dieu merci nozola na confiance oyo kopesa ngai ya kopesa ngai invitation ya kotelema liboso na biso
na ba ntango nyonso cher eza cher bapesa yango n'importe qui te parce que bato mingi babebisi via bana na nzambe na cher awa mais mosala na nzambe apesi nga confiance mpe azondima nzambo tozosala yesu kristo ya nazareth nzambe alliance apesi biso confiance nzambe apambola biso nyonso mpe bacolaborateur nyonso bekipe nyonso oyo bazotravaille na mosala na nzambe nzambe alola apambola biso amen alleluya nabi ke boza na jeune ata molai kogene bajour ebele plus de 10 jours eza facile te nzambe alola kanisa bino amona sacrifice bosali ayanola bino yambo meme milulu esila eza libondeli nanga mpona bino kotala ntango ya kogene en tout cas nzambe alola kanisa bino toza na grand thème oyo tozolobela si où est le titre de ma foi wapi nzambe ya kondima na ngai. Je pense que mokolo liboso déjà basali na nzambe oyo baleki bapesaki te sur la foi mais tozomona déjà hébreu azopesa biso vraie définition foi abeza ferme assurance mpe démonstration likambo moto azomona te maza koespere or na kati ya démonstration bademontraka likambo na osala eza bongo tomona yango bato oyo basalaka lisano ya judo to ya boxe to ya karate to ya discipline moko songono pakala basalaka bademonstration soki ekomi mokolo ya passage ya basentire moto akolakisa biso oyo ya kokoka moto akosala bakata mpona kolakisa biso ete sentire oyo balingi bapesa ye azoméritango bango ya bademonstration or foi mpe bademontaka mwe mpe na bato mpona koyeba kotalisa moto réellement moto oyo aza na kondima alleluya foi ezaka koloba te mais po eza kodemontre yango vis-à-vis ya bato ke moto moko aotala citation ya mboka te aotala citation ya fani asa nango te mais aondima akozwa mpe apose baacte ya foi na makambo ozosala mpe foi wana ebendi makambo oyo ezalaki te eya parce que foi eza loboko oyo ebendaka esika maboko mosusu eyokoka te mais awa na te bazoyebisa biso où est le titre de ma foi eseke moto moko akomi na suka asa na ye na kondima mais par rapport ya foi na ye na mpi na ye nde makambo ekende eyokokana te yango moto otuna wapi nzambe ya kondima na nga eza ndenge moto moko oyo aza mwana muta mbongo mais moto wana azosopi abi wapi mbongo ya papa na biso donc quelque part moto aorekame twana soki naza mwana muta mbongo mais comment nakoki kosopi donc soki naza muta foi comment nakoki kobaso où est le titre de ma foi seke citation oyo ezwi ta na vi na nga oyo ezosenga kondima sikoyo emonisa misala nango où est le titre de ma foi bato mingi esi tosuki bato mingi esi babi na biso elembi bato mingi esi baréalité mokili ebali kolembisa même kondima ya bato moto atali age na ye mosala te libala te makambo malunga te moto atali ndenge mpe ezokende moto atali ndenge systeme ya mokili ezokela moto abi wapi nzambe akondima na nga oyebi soki toodépendre na mboka oyo belemi babi na biso ebonga te parce que nde makambo mboka ezokela eyekende koyokokela toza bapaya te na mboka Congo toyebi citation mboka ndenge ezokende mais mpo makambo echange na vi na yo esenga opose foi moko obela nzambe akondima na yo aya akota makambo ya vi na yo nde kondima ekobendela yo esika oyo makasi no ekoki te kondima ekobendela yo makambo oyo ezalaki te nde epesi yo parce que foi eza loboko oyo ezwaka ezopesa mama lo mbongo ayembe teni mwana nzembo na bi mbongo eza motuya mais kasi kondima na nga eleki mbongo parce que nakoki kozala na kondima pito nakoki kozala na mbongo ebendeli nga mpe bana te soki na ka ya stérilité kati nanga naza stérile ekobendeli nanga bana te namoni nanga mpe bamédecin na dépasse nanga mpe bapesi nga basouin approprié mais esali eloko moko te mais na bible mama moko komone mama Anne bazalaki mpe na mbongo ye na mobali na ye alikani mais mama oyo azo mpe baso na okanisa parce que soki mobali na nde opesi double portion esika azalaki na mbongo
akenda pe asala makambo ndenge na ndenge mbongo na ye ezalaki nango me mokolo moko te mbongo ebendelaki mwana oyo badali koluka me mokolo akutelaki na moto na nzambe eli le prophète moto na nzambe ntango alobi kondima ya mose na nzambe ebimisi mwana na monoko ekotisi na kati ya libumu ya mama ane azwa mwana oyo mbongo na ye epesa ye te me kondima epesa ye mwana nazoyebisa moto moko na pokwa lelo meme bato bazolanda biso libanda ya mboka partout bakoki kozala na bakontinue bakoki kozala kondima oyo koki kotia lelo à travers message oyo toteya ekobendela yo oyo mbongo ekokaki kobendela yo tambola ye te. Où est le type de ma foi? Na litaki oyo batangeli biso tozomona lisolo ya mwasi moko azalaki na mboka to femme sinamite mama oyo azalaka na problème na vie na ye mama oyo bandaki kobota te me mama oyo azalaki na vision oyo bato mosusu bazalaka nango te abanda komona mose na nzambe koleka ntango nyonso Elize mpe Gehazi bazoleka mama oyo aproposaki bango soki bakoki koliaka na ndako na ye balia mokomoso ayebisi bango boso bangana kolia te ayebisi mobali na ye soki na tokoki kotongela bato oyo chambre totia mesa mobali mpe andimi mama oyo asalisi ndako atie chambre haute Bible lobi abandi koyamba basena nzambe Elize mpe Gehazi bawale kolala na ndako ya mama oyo lokola mama oyo azosala bango bolamo Elize mpe Gehazi babandi komituna na baquestion nazofongola parenthèse nazokokanga yango mpe na lombango bien aimé soki mosali na nzambe to moto moko azotrouve baintere na epai na yo moto wana aza na kimia aoluka asala quelque chose mpo na mpi na yo mosali na nzambe azolia na ndako ya mama oyo azomela ekomi lokola batushe mosali na nzambe oyo banda osala nini poke mama oyo asepela mpe na mpi parce que ye azopesa biso Bible lobi Elize abengi Gehazi mpe ayebisi ye Gehazi tosala nini mpo mama oyo alia mpo mama oyo azoyeba biso topesa ye nini Bible lobi ete Elize abenga mama oyo ayebisi ye mama tosala nini mpo na yo est-ce que tolobela ye mpe na mokonzi mpe ya roi Bible lobi mama oyo ayebisi Elize naza malamu na mboka na nga mpe nayebani na bakonzi ya mboka na nga pena me mama oyo ayebanaki na bakonzi ya mboka na ye me bakonzi bapesaki ye oyo bandaki koluka te okoki kozala na barelation na baministre ya mboka oyo okoki kozala na relation na basénateur badepute to bokonzi ya mboka na biso Congo me eza na eloko mosusu akokopesa yo yango te akoki kopesa bambongo me oyo okoki kosala esengo motema na yo okozonga epai na basene na nzambe yango mokanda na 2 Chroniques chapitre 2 verset 20 Bible lobi 2 Chroniques chapitre 20 verset 20 Bible lobi ete to se confie epai na basene na nzambe mpona nzambe tokozala permis na basene baprovince toza nini tokolonga kolonga ya bato mosusu eza na maboko ya basene na nzambe nalobaka chaque fois mosene na nzambe akoki kozala na marie te mais asambeli mpo na ozwi mpe libala mosene na nzambe akoki kozala véhicule te aza piéton mais akoki kosambela mpo na nzambe mpe apesa mituka mosene na nzambe akoki kovoyage na ntana baeurope te na basi te mais asambeli mpo na yo mpe makambo efongami na vie na yo ye wana nde tozoteya nzambe ya kondima biso na pokwa lelo aza mpo na kofongola bavie ya bato mama oyo ayebanaki na bakonzi me azalaki na problème ya kobota oyo baroi bakoki kopesa ye solution te esika baroi mokili baeshue esika bakonzi ya mokili bakoki kopesa yo te kondimana na pokwa lelo a travers mateyo tozoteya ekofongola baporti oyo baroi bakoki kofongola yo te makambo eza spirituel esengi ozonga mpa moto aza mpe nani spirituel mama oyo abibongo ntango akei Elize apandi mosene na nzambe paster Dieu merci esengi ozala na bakolaborateur ya solo esika okomi mpe limité bakolaborateur bakoki kosunga yo mosala ya collaborateur azalaka te mpona kopanta mpona kofunda bato plus toyaka na bakanisi ya malamu mosene na nzambe tomona na eglize mikolo oyo
moi maman moko azo sopi est-ce que tu penses à quelque chose te toya regarde papa daddy oyebi koutuni na omona kingande wana ozo sunga te oza collaborateur te moza mopanzi collaborateur ayaka komema vision azo ko accompagner vision oza ba pesi mosena nzambe pour que vision kene mosika Élysée qui est ça niveau c'est maître nanga maman oyo asa na mwana te Élysée a bengaye pour la deuxième fois ayebisi maman moi autre sali ani oyosoya okobota mwana ya mobali apesi un message na précision ki okobota mwana mobali kondima moto moko na pokwa lelo ebengela ye précision ya makambo oyo azoloka kondima oyo ozotia à travers chaque prière ozosala à travers kokila oyo kobanda kongola liboso kino lelo soki 13e jour soki 12e jour soki 10e nzambe alola abongola bikuke oyo ekangama otatolaki nzambe akondima na nga atelemi mpe alongisi nga bible elobi ete Élysée asambelaki na ye apres bandiki kokokisa mama oyo azwi mwana mpe bandiki kokola na ye nazokata ati oyo Élysée asalaki emete soki ondima mwasi oyo un jour bapandi na bilanga mama azosala mopanzi papa mpe mopanzi bible elobi mwana gangi moto na nga matete papa ayoki abengi basali na ye abi bokende na mwana epai na mama na ye bokende na mwana epai na mama nakangi na nga paratesi wana topusa na matiere soki nango mwana akufi mais esika nini esepelisi nga via mama oyo esepelisi nga mwana akufi atiki mwana na kati ya chambre haute esika Élysée azalaki mpe ake koluka Élysée tala attitude ya moto akondima sepanikaka te ata mosala na mboka eza te ye aobanga te parce que nzambe andimela aza capable babi abengaka na existence makambo ezalaki te eya lokola si ezala na babi ya bato moto akondima bangaka te ata mopepe ata bambonge ye atelemaka ngwi parce que foi epesaka moto assurance moto akondima asalaka démonstration ya foi na ye atiki mwana na chambre haute ake koluka Élysée akote na bato na nzela batuni ye mama boni yokaka na pasa mama oyo tout va bien aussi longtemps tiki mwana ya kokufa na kati ya ndako moto akondima beta masone pomba te moto akondima belaka tension te moto akondima stome mataka ye pomba te moto akondima azwaka baproblème motema te pourquoi parce que azalaka na langage moko tout va bien quelque chose makambo ye marché te mazoba tout va bien pourquoi parce que azondima na nzambe oyo aliaka kondima ntango opresente nzambe foi na yo loko aza consommateur ya foi ntango kolia foi na yo mokolo akozongisela yo akozongisela makambo oyo bato bakokosala mpo na mpi na yo te oyo ete de mafoi mwasi oyo atiki ebembe na ndako mais azoloba tout va bien yo linga moke kaka langage na yo chanja ekoma mokili yango toyebi te mpasi kaka ndeti kaka toya kotika bato ate soki yo yoki kotika bato na mokili oyo ngai kosi naya kotika moto te bibi nazondima na moto abengi nga abi tout va bien batiki bembe na ndako bien-aimé dans le Seigneur yo poza na ebembe oyo otiki bana mosusu yo poza na kama oyo otiki na ndako mamuso otiki maladi moko songolo pakala otiki citation moko klase ezosonga nazoyeba te nanosala te eloko moko te mpo na bana nazoyebisa yo loba langaki oyo tout va bien okomona miracle ekokota na mpi na yo nazoyebisa moto nyonso azala mpe mokanda bato bazolanda biso mosika na Europe ozala problème mokanda ya mosala lobaka tout va bien na tout va bien wana eza démonstration mpo mwasi asalaki ebengelaki miracle bible elobi ya pusani Élysée amoni mwasi na mosika abisiki yazi mama alandi biso likambo nini bible elobi Élysée abisiki yazi sala mbangu okuta na ye kiaseki okuta na mwasi oyo abi nasala mposa Élysée amatia mibwaki na se ya makolo Élysée moto akondima amultipliaka baparole ebele te alobaka mokie makambo esalami amibwaki akangi makolo ya Élysée
abi moto na nzambe est-ce que ngana singa ki yo mwana ça veut dire quoi ce ko yebeke mwana ko kufa folotika ngasi na message na biwana mais soki na soki pa na yo yo spesa ki nga mwana oyo nzambe na baza capable osala nini ya kozongisela nga ya mambo kana na Joël chapitre 2 verset 25 Bible dit l'Éternel Dieu remplacera les années qui ont dévoré la sauterelle. Ça va qu'on remplacer les qui dévorent pas la sauterelle. Voilà on est comme ça qui est en bas remplacer. Bible dit maman oyo apusani na makoleliza mibwaki. Tama mibwaki qui azanga ya pona ko kwisa mama oyo Elizabeth tikaye. Muta pekisa yote. Voilà yo muta pekisa mote. Mutafua asa muto azaka limité te donc bato bakesika na nzela esili esuki ye azo continuer à complexer parce que kwa na eso memisa ye même esika nzela esuka mutafua azaka limité te donc bato ba mboka oyo misala eza te ye aomona fua na ye ekoki kopendela ye mosala esika bato baona misala eza te donc so bake misala eza te na mboka oyo esika bato baza koengage bango lelo azwi signature lelo misala eza na mboka oyo bato matricule de 1000 lelo mbongo eza pasi oui wana eza réalité biso tovivre na réalité te mais tozovivre la vérité car notre Dieu il s'appelle le chemin la vérité et la vie réalité ezobangisa bato mais réalité ezobangisa bato vérité ezopesa biso assurance vérité eza ye moko Yesu Kristo Nazareth oyo aza nzambe ya kondima na biso ntango atali kondima na yo amemi yo na kati ya vérité e vérité ye moko aza nzela akolakisa oke kende boye mosala ezaka esika oyo kota boye libala ezaka na esika oyo kende boye voyage ezaka na esika oyo moto nyonso azondima réalité te azondima na vérité na pokwa lelo akozala visite nzambe ya makoki nyonso akosekwisa ye akoloba ke tout va bien. Comment soutenir tout va bien? Bible dit Élisée a tenu Géasi Kokité. Élisée monta makei. Bible dit akangami na mwana wakati ndao. Après savoir au sambe na nzoto na échopé. Ezape pexé oyo basai na nzambe mingi ba interprétant mabe pona ko sala ba ndeko mingi ya basi ba n'importe quoi. Zala mayele. Alléluia. O Elisa lela ki mwasi o mbundu na mbundu miso na miso te yango te na makambo si ba komisa mo spirituel to okatisi journée spirituellement mais na makambo njoto Elisa comme njoto na njoto te c'est so musana nzamba ndiko yiso bomo ba papa avec tous les respects na pesa ka c'est comme ça comme na problème atanga na yiso bomo ba comme na problème faut comme na sambe la pona yo alléluia. Tama sali bongo Bible bien te mwana oyo alamuki Élisée azongisi epai na mwasi pa mwasi oyo tala kondima ya mwasi oyo esekwisi mwana na ye moto moko na pokwa lelo kondima oyo kotia epai na Yesu Kristo Nazareth ekosekwisa nyonso ekufa kati na yo ezala baton spirituel ekosekwa lelo ezala pi de priere ekufa ekosekwa lelo parce que nzambe akondima na biso aza awa présent il s'appelle Jésus-Christ de Nazareth. Tu n'as pas mis l'homme de Galilée, ma bonne makasi. Savoir ce qui s'en a pas monté aussi à coupa. Savoir ce qui s'en a pas monté. Et l'homme aussi à coupa. Savoir restaurant. Bateau aussi ma débat. Savoir pesaka. Bateau aussi ma sanga. Il est là présent. Jésus-Christ de Nazareth. Savoir qu'on dit ma biso. Savoir qu'on a ce qui ça. Ou est-ce que coupa. La tête de la vie à biso. Il y a un ensemble à qu'on dit ma biso. Où est le Dieu de ma foi? Mon kitoko muto abaka wapi nzamba kondimanga soba mona komi na suka oh tonto koma na suka nzamba akosiku tamo so mona suki so mutando ba wapi nzamba kondimanga azomi mona suki lokola yo suki ezana nzambe moko azanga ebangeli azanga suka me abandaka makambo ake oyo yango kino na suka esika yo suki ye azoya mpo abanda histoire asika na bina yo histoire asika mpo na bina yo oyo kochange maloba na bina yo koloba ke tout va bien ye wana nde nazoteya Yesu Kristo Nazareth totosambela mpe na nzambe moto moko
mwasi makambo ekufi na vie na ye. Bible bi mwana azali pamboli kote mpe na Nzambe. Mamusu mwana eza musala mpo na yo. Mamususu mwana eza betito diplome ozozela liboso na yo. Mamususu mwana eza mukanda ozoluka. Mamususu mwana asa voyage ozoluka. Manina yebisa na pokwa lelo. Soki otie kondima na pokwa lelo, zamba kondima na yo akoyokisa osonite. Papa, sur l'émission Hébreux chapitre 4, verset 2. Hébreux chapitre 4, verset 2. Hébreux chapitre 4, verset 2. Bible béni. Hébreux chapitre 4, le verset 2. Car cette bonne nouvelle, car cette bonne nouvelle nous a été annoncée aussi bien qu'à eux. Mais la parole qui leur fit annoncer ne leur servit de rien, parce qu'elle ne trouva pas de la foi. Est-ce que vous comprenez ma caméra? Amen. Babisango malamu oyo bateyaki bango yango mpe bateyaki biso liloba oyo nazoteya yango mpe toteyaki esika mosusu me mpe ya bato mosusu esali bikamwa te mpe ekutaki kondima te. Seke na pokwa lelo moto oyo asali kondima liloba oyo ebiminile sans epine sans epate me moto oyo asala kondima maloba oyo kosala bikamwa na mpe na ye. Dans la Bible, sans la foi, il était possible pour être agréable. Ça continue, ça passe pour monter ces personnes zambé. Jésus Christ en Nazareth est présent. Il est le chef et le consommateur de la foi. Alinga yo foi moto moko pour assonger cela moi na aussi à kufa. Moi si wa yaki te moye disait que nazana bembe yako ne lisabiso yako te atana buto ya bembe wana te. Ayaki pour voyer c'est pénalisé te na senga ko mwana te soki mwana na komona fo azala ya bomoi soki akokufa za nga te soki akokufa sika komya yoke yoko kunda ye nga mwana na nga azaki ya bomoi ifo na mona ebe anini ya bomoi tala fo ya mwasi oyo ememi ete pénalisé et pénalisé aya ko sepisa muto si akufa. Est-ce que ça na foi na pokwa lelo kondima et fongolo ba porte oyo ekakama na teisa malamu mais mpona bato mosusu ekopase outre. Pourquoi? Parce que ekuta kondima te bino okoki kogene ndenge bogene mikolo milai na encourage bino lisusu mais soki kondima eza te kati na bino nyonso etiami awa oyo tokoteya pendant 14 jours ebimi nango pamba. Samba aza na posa ya kwa moto moko pour affongola ebikuki kwekamama. Est-ce que vous êtes prêts? Donc tu sais mais pas Nzambe. Ba chante mo mati likolo. Nzambe aza na posa ya kwa moto moko. Na biko sa ko lemba bien aimé. Ma télé mesi bozali. Donc tu sais mais pas Nzambe. Donc tu sais mais pas Nzambe. Na ngeko tombo na maboko likolo bana ko tonda Nzambe. Oyo lobeli ngai na yo ngai na te yo yoki okompone ni na kata mateya oyo na oyo comprendre na oso mona Nzambe asa capable bana kotondela ngo Nzambe tozo sambela wana bayeba so memso na tantiki mo adoration ngano tozo sambela to bonela kombo na Yesu Kristo. Haleluya. Ata kutozo landa biso bana mboka sambela longo na biso na oyo yoki bana ko sambela meta kondimone pa na Nzambe Yesu Kristo Nazareth soma kuti foi kati na yo akofungula porte ya miracle. Haleluya. Haleluya Jésus. Haleluya Jésus. Ora basai kamana go sheke baba. Robo seke mana go sheka baba. Robo seka ya baba. Shekarabo shamara baba. Shalana. Hallelujah, hallelujah.
Mana kotonda Nzambe. Alléluia. Alléluia, Jésus. Masaka apabulo aina kuchede aduwe wakatupa disaka takashidi Merci. Moi si au moins la c'est quoi qui parce que à côté qui déjà na lien si quoi il ça la kana Nzambe. Makambo na te yo moto nyonso te. Na te bato oyo ba yamba Yesu. Mais bato ba yamba Yesu te makambo ko leka bango bongo. Okoko pesa sa ko pele moi na kufa. Mais moi n'a pas sécurité pourquoi parce que dans la lien ça ko Nzambe te. Ceux qui n'ont accepté Christ na bomo na yo. Comme Seigneur peut sauver na bomo na yo. Comme on a beau récit aux alliés. Moto na yamba Yesu te na bomo na ye atoma loboko. Occasion pesa melinga na yo. Ya ko accepter Christ comme Seigneur peut sauver. Alléluia. Merci Jésus. Alléluia. Rabashiki birigo. Même bato bazali banda mboka. Non sepena na samela même bato bazali banda mboka. Oh non na yamba Yesu te lokola kola pe mobikisi na ye. Moto zo na biso na Canada, wapi na Asie, na Amérique, na Afrique. Même bato zo na biso na Congo central na Lubumbashi. Bato zo na biso na Colombie. Ta pesa meni biso. Si nous acceptons Christ, samela longo na ngai. Loba kolo Yesu Kristo Nazareth. Na yoki mongongo na yo. Na fongoli motema na ngai. Na yambi yo kolo pe mobikisi na ngai. Yaka panda kati na ngai. Kota kati na ngai. Na mitambu isaki ngai moko. Kasi lelo. Na fongoli yo motema. Na pesu esika na motema na ngai. Zala kolo pe mobikisi na ngai. Molimo no mosanto. Apanda kati na ngai. Panda kimia. Kolo merci pour la décision. Tika opanda kati na ye. C'est un confessant qui parvient du salut. Nenga tato ni tika lobibe kota kati na ye. Molimo mosanto tia soya monzambe. Toko sanga te kokomisa yo. Na kombo na Yesu Kristo Nazareth. Wana siko ozo sambela. Ozo pusa na kontima na yo pepe na Nzambe. Ozo yebisa Nzambe te. Mwana nanga akufi te. Kondima nanga esekwisa oyo nyonso ekufa na kati ya bina nga. Ozo beta maboko. Ozo sambela. Oyebi oyo ekufa na bina yo. Ozo reklama mo sikoyo. Na kombo na Yesu Kristo lelo ya sambela. Sambela. Kondima nanga bedela yo.
Les madons spirituels et couple pour ce qu'on a. Rama Sheka ya baba. Sambele para sa mette sur. Alléluia Jésus. Savoir rester dans ta pesa. Asa pesa pour la consequence. Asa pesa pour la consequence. Asa c'est la yo sambe la kaka. Le bon sambe la kaka. On a son kaka yo. Zambe ya makoki nyoso visiter peuple na ye. Puissance Zambe bana ko sekwisa. Moto nyoso si akufa kina molimo. Nazo sakola, nazo senga. Nguyali sekwe bana ko kota shikoyo. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Le bon Zambe bezo sekwisa. Ata makabo ese kufa le bon Zambe bezo sekwisa. Moto mo na problème ni sika oyo. Nazo sambela Zambo asekwisa sekwisa. Zambo asekwisa ki mwana ya mwasi oyo. Abana ko sekwisa. Nyoso kufa kina pina yo. Loboko Nzambe ezo simbola. Ta loboko Nzambe na kati auditoire ezo sekwisa. Ezo sekwisa na kati auditoire. Moto wa malimo mosanto. Gloire Nzambe ezo kita pona ko sekwisa. Moto nso na connecté na muya molimo mosanto ezo pika loboko na Nzambe. Loboko Nzambe ezo sekwisa. Loboko Nzambe ezo sekwisa. Ata makaba molimo. Merci Saint-Esprit. Moto nyonso. A senti que logo moke kufa ki materi concerné logo mo poussa na liboso. Logo kwa Nzambe ezo sekwisa. Poussa na liboso moki. Bongo musala vie kufa ki. Logo kwa Nzambe ezo sekwisa. Santé comme ko déranger logo kwa Nzambe ezo sekwisa. Nzambe momo ya za presa. Alléluia Jésus. Autant que la maman pour le Nicolo et pas dans Zambé. Zamba Zampesa. On a nous regardé dans son continent, Emmanuel Zampesa. Zamba Zo restaurer le peuple. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Bateau Botemi Bosso, Matissa confesse pas dans Zambé. Tout le monde va nous connaître. Alléluia Jésus. Le Saint-Esprit est là. Merci Jésus. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Dans la moulin, nous sommes dans ce sauvana. Pour la conseil, ça. Misana ya bato. Ma vie qui attend la bato. Emae, sopena kaketo. Emae, pasovera ngalola. Oh, emae, sopena kaketo.
nazalaki nanga payen nayambi ye lokola mokonzi mobikisi nakomi nouvelle créature eye le bon podio naleki kati na mai naleki kati na moto mai ememi ngai te mbonge ememi ngai te yawa salinga bolamu yawa salinga salinga bolamu oh oh yesu nanga yesu salinga bolamu nalalaki mingi kasi lelo